I got you this time. Hey, baby, baby, baby. Oh, best husband ever or what? Oh my God. Happy birthday. She's gonna cry. See you, mom. I'll put it on Facebook. We are sitting on the floor in the house. You see it? That's a video, Happy birthday to me. Yes. We're here, My you know how we husband do. came. I was gonna show up, love, Yes. My little husband is here, and I got my gift. It's really, As really, if really it's not enough. Oh, making a I video love of like they knew. Non, mais qui peut être comme ça, hein? Mais non, mais mon mari, tu es beau, quoi. Hein? Si je ne te vante pas, qui va te vanter? Eh, mon mari na ngai, ya sûr, sûr. Aïe! Mais c'est mon mari. Non, mais qui peut être comme ça, hein? Mais non, mais mon mari, tu es beau, quoi. Hein? Si je ne te vante pas, qui va te vanter? Eh, mon mari na ngai, ya sûr, sûr. Aïe! Mais c'est mon mari. Non, mais qui peut être comme ça, hein? Mais non, mais mon mari, tu es beau, quoi. Hein? Si je ne te vante pas, qui va te vanter? Eh, mon mari na ngai, ya sûr, sûr. Boye mpo motakala na ye ebimi na pwasa, atrichaka na ye momi na ye mère na palais. Yoka vrai chéri, je vous présente les photos de madame Deborah Lukalo. Yoka mwasi kitoko, sembe sembe, ngebu ngebu, vrai chéri, mère à palais, une femme à faire confiance, une femme entreprenante oyo ye moko abengaka ye bulldozer. Tozonga na mwa texte oyo bomona comment abengi mwasi ya na video. Tozomona bien ke ye wana pasteur Cédric aye azwi mokadi na ye, alati yango na ndenge systématique. Yoka rapidité, on dirait Superman azolata caleçon likolo ya collant. Asilisi, alati singlet, alati singlet, ye wana alingi akende, atie pantalon, elongi yango oyo. Totya pause, elikani, tokozongela pause après. Yoka bon, ça prouve que après l'action, l'homme est venu s'habiller rapidement et vite rentrer po eleka na kundulu pain. Yoka cop azwi, ekoti, ye wana king alati polo na ye, baking abongami, abimi. Yoka, fongoli porte. Ye wana akomi prêt ya kokende. La figure ici nous rappelle que ce n'est pas une ancienne vidéo, mais ezali vidéo ya pembeni pembeni. Awanga na ndenge amesana, mais tokoluka ye mpe tokozwa ye. Vous pouvez vous imaginer que oui, la femme na fait video confiance en wana son homme. Ebimi, eza ye, eza papa na biso Cédric. Babandaki kofilmer ye sans ke ye ayeba. Abandaki koyeba te ke mwasi oyo azalaki na ye abandaki kofilmer ye. Explication yango oyo ye moko apesi biso. Alobi mwasi wana ayebaki ye avant ayeba sœur na biso Debora. Ezalaki histoire moko avant babalana na sœur Debora. Alors bato ebele bacontredire na bacommentaire: non, mutuka oyo eza libanda mpo afilmer ndenge azokende ti kote ya mutuka. Mutuka oyo eza libanda wana eza mutuka oyo ntango baza na Debora. En plus aza monene. Ndeko na biso, papa na biso Cédric, ntango azalaki ye moko célibataire, azalaki mokie bongo te, azalaki monene bongo te, azalaki nzoto mikie. Alors bato balobi seke video wana eza ya sika que a trompe sœur na biso Deborah ntango baza toujours na mariage et puis papa na biso Cédric abimi libanda ake ko trompe Deborah. Wana eza na ba commentaire bino ndenge bozoloba. Sikoyo biso tondimela nani? Ye moko papa Cédric ye wana a s'excuser, asengi pardon ya munene, alobi ke asalaki makambo wana ntango babalani nano te na sœur Deborah, ntango bayebani te na sœur Deborah, azalaki na relation na ndeko mosusu, mwasi yango mpe aza congolaise te, aza moto ya mboka mosusu, aza ni congolaise te, nde afilmaki papa na biso Cedric nde lelo a publie yango mpo na nini? Qu'est-ce qui se passe? Totala mbangu t-shirt oyo bakomi King. T-shirt frère na biso Cedric alati bakomi King et plus loin tokomona le même t-shirt balati yango mwasi na mobali, ya mwasi bakomi Queen, ya mobali bakomi King. Donc tomona yango image yango oyo awa bango mibale balataki yango. Mwasi bakomi Queen, mobali bakomi King. Et na video c'est le même t-shirt mobali alati, même t-shirt ya noir bakomi na doré, bakomi yango wana bakomi King. Donc eza video ya kala te, po alobi na biso eza video ya kala, heure wana ayebaki nanu sœur Deborah te. Non, luvunu eza lokuta, kadiosha eza yango solo te, eza image eza récente, la vidéo est bien récente, ce n'est pas une ancienne. Frère, prochainement latakata blanc blanc to noir noir, zalaka no na tenue neutre oyo tokomona na biso yango te kolata. Je t'interpelle, Madebo, où en sommes-nous? Lelo le 1er février, mutakala mobali no ebimi. Mobali no apanza libala ya maratre na ye na papa na ye. Lelo tosuki wapi? Si réellement tu crains Dieu, Madebo va dénoncer. Soki obanga Nzambe, yango nayebisaki yo bibi obi tu courais bien. Qu'est-ce qui t'empêche de courir maintenant? C'est le mariage qui t'empêche de courir. Tala mobali ozo protéger, akenda olala bandumba. Akenda olala basi libanda sans préservatif. Oyebi ke video mosusu ezali place ao pénétrer mwasi wana. Oyebi ke eza. Donc akenda poso poso. Soki pe maladi amemeli yo, mobali o protéger. Ses comportements, il l'a hérité de son père. Parce que yo epa na ye oza troisième femme. Mwasi ya liboso babota na ye. Basuka kutu na tribunal mpona makambo ya child support. Deuxième mwasi abalaka ye. Libala ekufa, yo ya troisième mwasi. Mobali no aa na bana misatu na ba mama misatu. Sikoyo yo na basi nyoso moto olati soni parce que mutakala ne ebimi pendant que boza na ye. Mutakala ne ebimi pendant que yo obetaki tolo que j'aime le mari, j'aime mon mari. Le mari que tu aimes te trompe à longueur de journée. Boza na ye présent na mboka moko ma okoso. Et Nzambe po expose ye alakisa ye que Dieu le tout puissant ta ndenge asambwisi ye. Soki ozokonie kotente te, oke ko denoncer ye te, Nzambe ofrappe yo lisusu. Deborah, tu vas comprendre qu'on ne te moque pas de Dieu. Tu vas pas prétendre servir Dieu alors que tu as une vérité cachée dans toi. Va libérer maman Sarah. Maman Sarah oyo apesa yo libala, apesa yo passe en or, ozwa libala. Obetelaka tolo. Maman na croupir na prison alors qu'il est innocente. Toi tu détiens la vérité. Mais osa sourde oreille. Nazo interpeller yo. Basakana na Nzambe te. Mobali ozo protéger tande ya trompako sans protection. Karpa toleki kabwama ofele. Dieu est juste. Deborah, je t'interpelle. Va dénoncer. Si réellement tu crains Dieu. Oyebi Nzambe hein, aza na ba manière ebele ya kosukiso, aza na ba manière ebele ya kopousse yo na fin mpo obimisa verite. Mais soki sikoyo yo ozolinga oloba te otiki Nzambe amema yo na ba manière oyo ye azokanisa, osambwa mpe olela ebele. Ce n'est que le début du commencement. Va dénoncer ton mari. Quelqu'un qui n'a pas eu froid aux yeux, kozwa mbeli komikata pota, kozwa mbeli kokata petite sœur na ye, e akoseli moto makambo na miso no. Maman abokola ye, e a combler plus forte raison, yo mwasi oyo abali. Po mona kaka essaye, nde ba essaye technique, akosaka yo Nzambe abimisi ye na pwasa. Zala sage. Sois véridique, sois chrétien au vrai sens du mot.